Ba tata ba mama bandeko bana papa tozali toujours kolakisa bino misala oyo ezali kosalema na nkamba simo kimba okianga na lobi ete totonga mise nkamba centre l'univers azali présent awa na nkamba na ntina yango toye ete tolakisa bino misala ya mise na niveau ekomi mpe baye oyo bali kotambusa misala yango oyo babengi baingénieur baarchitecte baconducteur de travaux comme ça boyeba makambo nini oyo bakoyebisa biso na ntina ya évolution ya misala oyo toali kokɔta na kati na ntina ete totuna toyeba baimpression na bango na ndenge mosala ali kovolue ali ndenge nini bolanda biso botala oyo toali komona babarre de fer les aciers oyo ezali kosalema mpona mosala ya mise ekosalema nde bwali komona oyo ezali bétonnière po etindika béton ou bien encore mortier na kati ya mise e bamama bwali komona misala bali kosala bamama tokotuna mama surveillante bonjour. Bonjour papa. Ya solo penza osala rezo pona kotuna nga tina nini na vandi. Bon ezali nzoto tosali tokokuta wa misusu basalaki banda tongo biso tokokuta na ba 11h boye topebi mwa muke pona kozongisa susu force na nzoto mais musala na biso ebandaka 10h à 15h mais pona volonté au papa azotinda biso ntango nyonso tozala ba volontaire soko otaliki naza na programme mosusu te ya mosala ya ngai na privé malamu nasala toute la journée na mosala nzambe pote nazwa lipamboli oyo esengeli mama bazosala mosala ya kotondisa zelo esika wana eza mabulu nde papa alobaki na biso na ntongo mosala na biso mpona kotondisa zelo bakamion bazoya kotika biso tozwaka zelo totia na mabulu wana esengeli ekangama nde papa mokonzi ya bule alingeli te ase esengeli mpe bongo kombo na nga mama Mami Nzadi. Bon navandaka na Yerusalem ça fait 10 ans yango oyo navandaka mpenza awa banda na wuti matadi kobotama na nga matadi mais lokola papa alingaki biso tozala awa mpona misala kopesa maboko banda tokota meme ate tosengi nzela mpona baposa na biso ketala ata bana loba pesa o nzela soki apesi mpe nzela te mwa okende eza te parke tovanda ye moko lokola aza nzambe azoyeba ntina asimbeli biso awa biso moto miyebi te. Mama Mami Nzadi Nzuzi. Tosali mwa mingi nzoto ya kimokolo yango toza kopema nano maninga na nano komona nga papa ko wakondo na fanda bishasha na commune ya Selembao naza na quartier Betoko toye na nkoko na ngai ye aza na kati aza elenge ya sa na kati nga nazopemisa na nzoto awa te toye volontaire presque ya 1 mois nazali awa na nkoko na ngai ya solo penza tosala mosala po topesa papa maboko ndenge azokoyebisa biso tongo pokwa tosala po tozwa mapamboli na Yerusalem ya sika. Merci. Papa Kowa, merci. Bonjour. Kombo nanga papa Wadivangu Jérôme. Oui. Biso lolenge papa lobito tonga nkamba. Lolenge papa lobito tonga nkamba vraiment toza ba combattant oyo vraiment toza bo pikiliki mikolo nyonso. Donc misala nyonso o esika tokomona faille ezali biso tokenda ko renforcer. Ouais. Toza na kanda vraiment ndenge papa za na posa le 31 décembre azwa fongola esengeli tikala kaka bongo. Vraiment. Mwana faki. Sentir à papa. Vraiment toujours en avant. Ndenge kaka oyebeli yango toujours en avant. Toza na kati pona béton. Tozo couler ba colonne. Oui. Ok. Mbote mingi na bana ya bakimbangiste. En bref, vraiment ndenge papa lobelaka ngo ke to ya kotonga nkamba esengeli baya o eza musala na bango.
Depuis 2012. Vraiment, vraiment. Famille est à Kinshasa. Ok. Kombo na nga mama Betty Openda. Papa naza na esengo kosala musala papa Simon Kimbangu. Natoki penza. Nazotondisa mabele na mize. Ndenge papa alobi ke le 31 décembre azwa fungola. Yango tozosala makasi pourvu ke musala ngo pe esila. Nafandaka na Kinshasa na yaki koya nazala mwana fareki. Eh oui. Message nazo pesa na bana fareki nyonso bamata mpona kosala musala ya papa Simon Kimbangu bazala na hésitation te ozala kimbangiste te nzela efungwameli mutu nyonso mpo mutu nyonso azwa mapamboli. Merci mama Betty. Batata ba mama bandeko balandi toza na kati ya musée. Ba image oyo toali kolekisa bino eza na kati ya musée po boyeba niveau ekomi. Bali komona par rapport ya construction ya Europe bandeko bazo ko s'adapter na place ba été na place ba ko tia ba tour pona ba plancher bali ko tia mabaya bandeko botala ndenge lingombe zo ko évoluer. Oh na niveau to komi toza na 3e génération de kimbangisme. Papa Diangenda misala na ye asalisa yango. Yimda bandai misala asalisa na mabaya. Aujourd'hui esengeli technologie et landa modernisme. Ko na place mabaya o po musala kende mbangu bakoko tia batour. Me bazana ngote bino bozana mboka mikili na poto boyebi construction ndenge ezali. Na place ya kotia ba échafaudage batie mabaya botala bandeko. Bandeko batie mabaya na place échafaudage. Ça prend combien de temps? Et si ka bakoki kosala une semaine ba monter échafaudage bazoko sala 1 mois parce que ba matériel ba ko sala ezali adapté te na monde ya lelo. Donc ezoko landa te. Menatina yango to ko interroger ba papa na biso bali awa bangonde ba ko sala ka awa ba ko yebisa biso ndenge ni bazoko salela ba difficulté nini ba ko kutana nango esengeli eloko ni ezangi bango pote musala wekene liboso. Bonjour papa. Bonjour. Papa comment on ndenge olakisi ko monter mabaya ndenge ko brancher ko monter ba colonne ya ndo salaka. Ngeta. Depuis combien de temps ozali awa na musée? Oh, tout ça depuis ka musée fonga na banda na se. Tozo continuer tisiko. Ngeta. Nombre bantie po nombre ko yebana tipona ni bamusuba ko ya lobi ye pona kaka ko milukula susu talaka ka via lelo mpasi tozo tangisa tozo sala bo ko luka kolia mulelo sikaye lobi ake bilanga moyo ko konte banga zate
tozana mwa koloko setali biloko bamankima biloko etali mabanga ou bien mabaya mais biso ya sali toza sir le 22 mars ou bien le 31 fongo le faso sir toza sir etikali niveau moko ngeta oyo toza na 3e 4e 5e. D'accord. Donc message ni on lancer pa ya batu oyo bandeko baza na poto na tina ya makima na bino. Bon pona bang bandeko baza na poto be mikili mususu bazolanda biso bakimba bo to elobi be bakimbangi noir nyo sasa kimbangiste eloko tozo senga basala fort batinda biso biloko po mise na biso sila to lakisa bokoko na biso oyo atanga me mutu mwindo azali kimbangiste ilibete ke o azali mwana ndaku te oyo atanga me mutu mwindo azali kimbangiste tozali toko lo bateke no kimbangiste no azala mupe azala missionnaire azala nini azali kimbangiste. Message au lancer pa ya bandeko na biso surtout batu mwindo ete batala bacha elongi na bango na mise ngeta batu mwindo fo batali bango nyonso batalisa mokili nyonso fo etala po tosala mise zali bukoko na biso nyonso mutu mwindo sika mutu mwindo azali fo yeba bukoko na ezali na kambo. Ok, merci papa Masia toleki tokotala misala mususu ndenge ezali tokeboye tomata kuna. Tali komona batata na bamama bandeko misala ya nkamba ndenge osalemaka bandeko bali komema ngo na ndenge na biso moko bakimbagiste esengeli mutu nyonso aza mapamboli yango wana bali kosala ngo na bapau me mikolo eza koya bino esika liso bali esengeli bosalisa nkamba botinda babetoniere ta 10 betoniere ekofasite misala olie bandeko basala ngo na maboko esengeli na chaque étage baza na bétonnière et ko faciliter musala et puis tali ko mona bango baza na baza na chaussures de sécurité te mala mususu soki tata molimo santo te o mona makolo na bango eziki mais esengeli botinda ba chaussures de sécurité ba teni ya misala pote musala na bango kende liboso na bandi tali ko landa bisana ningo salema merci mingi na balandi bo réagir bisika les sobino bali merci. Atata ba mama toli komona bozangi ya tata molimo santo esengeli biso bana na esika liso ali tocha maboko place yo esengeli échelle ya solo ezala mais na tina adaptation tochena nous échelle ya mabaya. Vous voyez comment on est en retard par rapport à l'évolution de construction, c'est à vous de réagir. À la place de l'échelle de ça, on devait faire d'abord installer une tour avec d'escaliers pour permettre d'arriver à l'étage suivant. À l'étage suivant, mais malheureusement, on n'en a pas. On fait avec les moyens de bord. Congo, Sogozana moitié chassé, Naniao. Donc c'est ce qu'on est en train de faire, mais voilà les difficultés qui rencontrent les constructeurs ici dans la cité sainte. C'est à nous de réagir. Bana Mikili, Boyebi, construction d'Engezali, Bino Bato échafaudage, ba maçon, ba coffrère, ba chef de chantier, les conducteurs de travaux ou encore des ingénieurs, essayons de réagir là-dessus. Tu as dit comment taper biso. Batata ba mama ndenge to ali kolekisa bino misala ya mise to komina avant dernier niveau aux plancher avant dernier plancher ya mise c'est aussi si automatique alikolo et si to kena toiture to ali komona ba condition esengeli awa ba garde korezala ezala partout. Essayez de tourner votre caméra de l'autre côté comme ça ils vont suivre. Il faudrait qu'on pose des garde-corps là-bas de telle manière qu'on puisse mettre la sécurité pour des gens, pour qu'ils ne puissent pas tomber de l'autre côté. Mais on est en Kamba, ce qui prime, c'est de l'esprit. C'est Simon Kimbangu qui nous garde. Vraiment ça, dans les conditions que nous travaillons en Europe, on ne pourrait pas accepter ça. Mais le manque de matériel fait qu'on fait ça avec les moyens de bord. Donc nous qui sommes en Europe, essayons de réagir. Par ce moment, c'est la seule demande que nous vous faisons.
et que essayons d'organiser le travail qui suivent l'évolution actuelle, donc la modernité. Donc Kamba, il a besoin de matériel, d'infrastructures adaptées. Donc, Batata Nangaï, maman, on ne peut que dire ça. Bomoni, misé. Et Mati, nous voyons des poteaux. Ici, on appelle ça des colonnes. Chez nous, on appelle ça des poteaux. Donc, il reste qu'un seul niveau. Toi, Alex Sabino Nengezali, nous allons tourner vers Bandeko. Oyo, Basalaka, Awa, te poser ma question. Tata, bonjour. Nako posé bino mituna. Papa, yo poussa na parce que yo salaté. Longonia, là, ils ont quand même une scie circulaire. Il est en train de couper ce qu'on appelle des coins pour permettre la pose, pour fixer le coffrage. Donc voilà. Comment on a Papa Nzeza. Oui. Papa Nzeza, vous sommes ça, Nina. Naza maître charpentier, na compte ya ba charpentier ba utaki chasa ba yaki pona misala ya musée. Maître Nzeza. Oui. Bino nde boyaki pour aussi s'amuser. Oui. Est-ce que banda boyaki bokutaki musée na niveau ni? Bon, biso tokutaki niveau na tokutaki musée na 3e niveau. Donc niveau ils en a fait. Oui, niveau ezana C. Biso nde bato toto sala dalle o ya niveau otozali. Oui, tozo sala dalle ya o ba bengi grande salle pona ko régulariser na niveau o nyonso. Après nde sikoyo o boso mona kuna eza ba colonne oyo to sala la dernière étape ya dalle. O eza lokolo ya 5e niveau. Papa Nzeza. Yo outi no libanda. Donc ça no kimbangise te sur total bien. Te nano kimbangiste. Ça no kimbangise. Mais tata Molimo Santo obiso to bengi tata Molimo Santo alobi musala oyo aussi le 31 décembre. Bino bati bali ko sala ngo. Est-ce que bo komati na date wana? Bon. Kosila ya musala oyo nyonso ndenge eza ati. Donc ba gros œuvre. Ba gros œuvre tu le 31 décembre. Eza un peu difficile mais eza facile soki batie ba moyen nyonso anje. Donc otala na quantité ya musala ndenge ezaleli ezo semble un peu difficile. Mais soki ba réunir ba nyonso eza ba élément oyo eza ke epusa musala en tout cas ezala facile ti le 31 décembre ici là. Batata ba maman balandi toyoki réaction Papa Nzeza. Papa Nzeza lobi c'est possible le 31 décembre qu'il finisse les gros œuvres parce que yé azali mukonzi o babengaka biso to bengi ba coffreur boiser a babenga bango ba charpentier. Donc yé mukonzi nango o mona ndenge azoyokisa kuna batu ndenge basoko kata ba contreplaqué yende mukonzi nango Papa Nzeza. Bino ba utiki sasa. Bino bo lobi ete mise bino bo kosisa ngo yango boye. Yango nde toye pour tosisa misala ya musée. Est-ce que ba difficulté ni beaucoup taina ngo? Bon, ba difficulté eza ka moi ebele. Donc, tous on a des difficultés sur le plan organisationnel et en plus sur le plan technique. Et alors, sur le plan technique, il y a un besoin qu'on le battre parce que ils ont média. Alors, wana eza lokola moi ba secret eza pour na bisomoko. Mais sur le plan organisationnel, tous on a beaucoup de comment na posa ya beaucoup comment na niveau moko boye, vous na posa bo un peu ko accélérer mais besoin moi ba frère moi il y a des coins nde yango siko ezeme un peu ko ensemble biso ba difficulté au nyonso tous kutana na. Est-ce que sur Bokei pas ya neti ba conduit disons les conducteurs de travaux ba ingénieur ba architecte sur okekuna pote ba poussa musala okende liboso moi koko so zala ya mutu pesa koko so benenge donc boyoka ni penza comme tel bozo ko komate boye sengeli basala ni. Bon, au départ on a nous biso bato o tutaki Kinshasa na ba
architecte so tokutaki awa donc toza na mwa balakini mpona kotravaille nano parce que soki tolani bien soki tolobi tozala clair tozoyokana pena bien te parce que bango baza na mwa bamakambo na bango bayebi oyo ndenge na bango bayebi oyo baotambwisela bamisala oyo biso mpe bato toyebi ke non partout mpe tosalaka ezalaka bongo te alors tozoluka tos'impose na système oyo ezalaki peut-être emema biso mwa mbango mais bango lokola déjà si babanda bayebi évolution na bango bana na base ti bakomi na baniveau oyo ndenge ezalelaka yango nde tozwa mwa badifficulté ya mike. Réconciliation eza pasi entre bino na ba oyo boye kokuta awa yango mte pesa ke mwa kokoso ezala mais na bandi na expérience oza nango na bandi ozo lutter quand même pour te likambango et bo minimizango. Bon, c'est déjà lutter et puis déjà si tu moi ba précision mususu pe parce que na mwa ngonga moke obiso to sali awa na mwa musala déjà auto sali to yoki pe ba témoignage na bato o ba banda awa ndenge ba mu bazoloba eliyongo loba ke biso quand même to apporter moi un plus parce que biso to sala dans tous les 3 étapes auto sala on a 1 mois et demi mais bango mo ba bano yebisa biso ke non ba bano sala plus ou moins 3 à 4 mois par chaque étape donc eliyongo loba ke biso quand même to faire avancer musala. Donc papa Rigen c'est le bino asali musala malamu akoluka bino pona ete bomé ko salisa biso. Bon, surtout le week-end papa Rigen asali musala malamu na bat mususu lokola ngai moko munazo témoigner ngo ba lobake no azo orgueillé parce que azo témoigner sérieux moko mais ko ga ko sala malamu to na pe ba ndeko o mususu ba ngoni mutu peut-être ba ko lobake no musala e sala maki ya malamu na compte ya papa Rigen to e sala maki ya mabe mais quand nga moko na yebike en tout cas papa Rigen a échoué te parce que oyo ya bengaki musala o bazo sala ezomona na pe na miso bato. Papa Nzeza, merci. Na ndenge oyambi biso tant sozaki na liloba ya bozali combien na groupe na bino oyo na équipe papa Rigen a bengisaki. Bon, tozalaki au nombre de 19 wana il y a eu des maçons oyo esengaki temps ya na bango ya kotanga bazonga classe kokaki bazongaki eza pe na ba oyo bazwaki mo bakaya malade babimaki oyo bakozonga oyo toyebi na nte soki bakoya temps nini to ndeno wana toyebi na nte na équipe na nga ya bacofrère naza na 5 personnes oyo babimaki oyo bazozonga ezosenga kuna falende papa azongisa bango soki papa apesi bango nzela nde baozonga donc nga na équipe na nga au moins na 7 personnes donc na nga moko 7e botikali 7 ba maçon na ba confrère awa totikali 7 ba oyo toza sur place toza nga moko na élève na nga donc toza lokola 2 confrères toza na ferrailleur moko y compris na 4 maçons. Ok, papa Nzeza, merci na boyambi yambi biso na bandi ozali ko loba suka te pona kopesa pa batu mususu mba mususu balingaki pe baya ba kokosala mais bazana kokoso bazana nini oyo esengeli basala nini po baya awa ba difficulté nini ndenge no conseil bango comme ça prochainement tant ba koya baza déjà préparé mentalement. Ok, na koyi ko loba na batu nyonso oyo bazana posa baya ya liboso to koyi ko loba ke ngai nde naza awa naza nano kimbangiste te mais na yebike yayi un Simon Kimbangu oyo ayaki pona ko libérer peuple noir et alors mutu nyonso oyo akoya azala kimbangiste ou non ceux qui a participé na main forte na ye na kati ya ndako oyo na yebike no délivrance na ye ekezala même si pa na ye te ceux qui ya kokuta na ngote même si na bana to bakoko na ye ba komona ngo alors ezala malamu mingi na mutu nyonso oyo amonike posa ya koya ezali asala effort akoma a participer na yebike no tata Kimbangu atika ete akozala na ye longo. Merci na pesi mbote papa Nzeza na boyambi na yo tokuta na ndemba la sima à tous. À vous qui nous suivez depuis vos domiciles, on a interviewé le responsable de l'équipe qui a été envoyée par papa Rigen pour accélérer le travail. Vous avez suivi les différences qu'il a remarquées, mais est-il que le musée est en voie de finition parce qu'il y a vraiment des officiers qui sont responsables, qui pourront finir ce travail. Parmi eux, on trouve des maçons, des charpentiers et des ferrailleurs qui ont été recrutés par papa Rigen. Donc, le fait de changer la direction a porté ses fruits. C'est ainsi que nous voyons cette différence qui est notable parce que papa
Rigen à intervenir. Papa, yo pose une équipe où il y a Papa Rigen. Bonjour papa. Papa comment on a? Kombo nanga papa Nsumbila Kunzi Samuel. Papa Ebima, bienvenue. Papa Ebima, bienvenue. Ebima qui est? Bon, Papa Ebima, na Papa Nsumbila Daniel. Samuel. Papa Nsumbila Samuel, ça fait combien de temps aux alliés? Ngai na mise, ça fait depuis 2014 na tango papa apesi biso musala oyo. Donc malgré démarrage ya mise ezalaki le 8 avril 2015. Oui, 2015. Papa a lancé qui travaux ya mise na le 8 avril 2015. Tisiko yo tozali kaka na nkamba. Mesiko yo banda yo bandaki. Tout le monde qui période moko bo mise on dirait là qui ponani. Bon, mise est là qui pona tina na matériel oya butongi ciment, ba barre de fer, ba mabaya na bibende na biloko mususu yango wana musala etelemaki mais sikoyo musala ezotelema lisusu te musala ezokende vers la fin. Alors tozana bosepeli mingi pamba te papa apesi biso musala oyo ya mokili mobimba tosala yango pona tokoka ko racheter le poso mwindu na tina na pasi oyo tozali na yango na mokili. Papa naza sûr parce que ngai mpe nautaki aya na étranger nautaki na Centrafrique nayaki depuis ngeta baba nautaki nayaki nasali depuis 2014 papa ntango alansaki musée tobandaki ensemble ti nde tozokende mais il y a un certain moment problème ezalaki mpona bamatériel mais sikoyo lokola atiaki biso papa Rigen liboso tomoni ke non sire ezali ngai moko naza ferrailleur naza charpentier nazosala naza na équipe ya décoffrage ya bamaître king oyo bautaki Kinshasa papa Rigen ayaki na bango nakotaki na ekiri na bango mpo to renforcer makasi misala ezala makasi mpe tosilisa vraiment naza sûr par la grâce de lui-même tokosilisa musée. Papa bienvenue. Yuza matata. Siko kina usani na Centrafrique. Tena botami kuna papa. Donc tu uzali boy donc yuza mutu ya bangi. Ngeta na uti Centrafrique RCA. Famille baza kuna ngeta papa. Bon awa toza neti ngai moko jeune nazanga moko. Oui, nazanga moko na père. Après tokutaka so ba mama moko ya awa donc bazalaka na Centrafrique ya ba ya awa depuis na représentant na biso oyo azalaka déjà awa papa Jean Nzoto to toza à peu près ba 6 personnes te wana utaki oui Uganda. Papa yo kokima te yaka pe yo plutôt tuna parce que tu déjà papa ya Afrique ya Centrafrique et ça biso et ningisi biso Nzoto. Papa yo kombo nanga Baka Josué. Oui. Nauti Équateur. Oui. On a Chuapa na province ya Chuapa, na territoire Bokungu, secteur Luandu. Bon, normalement nazalaki anayaki na tour de garde pour ba surveillant, na sali 6 mois, na zongi na oki papa zo bela nde na kendeki na yeko zoaye, to sali na Kinshasa 2 semaines, nde toye to yaki lobi to komaki ba 8. Oui, bana akomaki siko nde lelo ndazokuta na papa. Bon, parce que est-ce que vous avez dans ma casse?
tozana présence ya mama na biso. Mama, comment on ni mama? Merci papa journaliste. Ngai kombo na ngai mama Élysée. Kombo na ngai mama Élysée. Nazali mama musicienne. Musicienne ya Faki Nkamba. Awa na moni na parallèle en face à Élysée, mais na moni pe na écoute moko ba kuma kuna mama Élysée. Musala nuni awa na musée awa. Merci papa na ngai. Ngai ana kati na musée naza maçonnette. Na yebisa na koloba maçonnette soki maçon. Nasalaka awa to bandi musée na bandi la musée ti ozomona musée komi boye nde musala tozosala yango wana. Nasalaki maçon awa na kati na musée. Sikoyo likambo ezosala biso ezokoningisa biso ete tata moni mosanta alobi ete le 31 décembre bino fo bopesa clé bino batongi bato mpenza basala bakoze kozala maçon. Est-ce que bokokokisa mpenza likambo nani papa asengeli yango? Papa bobanga te nyonso eza pai na ye moko liloba ya nzambe bakoyisaka yango te. Donc biso tozosala na kati ya musée tozana kobanga te toyebi ke musée ekosila 2018 donc vraiment fin ya masolo papa akosepela. Papa akosepela po biso tozokosala tozomona ndenge mosala ezokokendele mosala ezokende kitoko makasi. Donc 2018 moto osala komona événement. Parce que na mona qui était bien de ça la capacité. Mais ce qu'on a mona de ça, le changement où papa tozokosala eloko esalaka mpasi kozanga biloko ya mosala soki biloko ya mosala eza te nde yango nde efandisaka mwa moke mosala mais soki biloko ezali en tout cas papa tomipesa butu mpe moi ntango nyonso bokuta biso na kati tozosala bobanga te bozala donc 2018 boya komona événement ya musée kobangisa te sikoyo kobima ya papa na Kishasa nde yango esengi biloko ekota mingi et puis papa Regen azovanda te l'air nyonso papa Regen kobima pona souci ya musala ya musée en tout cas papa aza musika me biloko ezokoya kaka sekoya vraiment tozana esengo makasi changement esalemi makasi papa tosepeli makasi pamba te papa Mbenza Fumambanza en tout cas charge ezalaki makasi ya misala ebele na kati ya ba chantier nyonso tango chantier ye na maboko ya papa Regen tomoni ke papa Mbenza Fumambanza vraiment yepe to léger moi moke na misala mosusu papa Regen azui misé tomoni penza ke oui misé penza ekei le vraiment to sana esengo makasi. Et papa ekosi la bobanga te 2018 le 22 mars boya komona événement ya musée ndenge kolekela oyo za babenge mama Sami siko mama Sami to sengeli lo ba suka to sepeli ndenge opesi biso ba impression na yo to banda kuna likolo to moni to soloni na ba charpentier to kitina ba maçon nzoka ndipe yo sa so maçon liloba no ya suka za ndenge opesa sango pa bande ko na biso liloba nanga ya suka merci. Nasengi nzambe tata mulimo santo papa simoki moko ngani mulimo santo akokisela biso afongola bandeko nyonso na poto ndenge bazoko tinda biloko ya musala ndenge bazosala sensibilisation mpona kosomba biloko ya musée papa akanisela bango abakisela bango susu oyo ezangi pamba ta lobi na biso kosilisa ya musée tozana misala ebele lisusu ezokoya su na nsima oyo tokolakisa na 2021 yango tosengi papa akanisela baninga na biso ya poto bazwaka ebele ntango bazokoluka apesaka bango bamikanda apesa bango oyo eza ya pasi kati na bango eza su ya pasi te afongola nyonso po ete bandeko na biso bakanisaka biso wana nkamba mpona biloko ya mosala. Merci mama Mason. Mama Augustine kombo na ngai mama Élysée Umba naza musicienne nauta Kishasa naza na nkamba oyo nde nazosala 4 mani na ngai na nkamba donc tofande mpona misala ya Yelusalem. Merci mama biso tosepele mingi. Vraiment papa pesi biso makasi ya koleka po ete ngonga déjà epusani donc date eza prêt photo doza makasi vraiment mpona kosisa mosala. Merci papa Baka tozongi papa Samuel
Papa Samuel, yo penza tout le monde penza que ozali penza combattant parce que tout le monde penza donc na mbeli ya ba maçon tout le monde na ba gants et sima donc na tenue kanga minyo surtout Papa Samuel oye. Bon, Papa Samuel, est-ce que différence ezali na tangu bobanda ki liboso na tangu Papa Rigen azui musala? Vraiment différence ezali monene pona sikoyo Papa Rigen akamati musala eza accéléré par rapport na ndenge ezalaki liboso. Ndenge ezalaki liboso donc biso moko tozalaki malili pamba te matériel ezalaki te mais sikoyo misala ezokende nde mbangu. Donc tozana elikia tata Molimo Santo akolongisa biso na tina na musala oyo apesi biso le 31 décembre coûte que coûte tokopesa fungula na papa Mfungolongo. Papa Salibe na ndenge changer ki atie Papa Rigen ata musalango. Ingeta papa. Oui papa. Ingeta vraiment tosepeli vraiment courage eza makasi par rapport na ndenge ezalaki liboso vraiment courage ekoti vraiment. Ok, merci Nande Boyambi Biso. Boza na ndeko na ngai Papa Aris ezali équipe ya Kamba Centre l'hiver et yo interroger bino pour te ba évolution ya misé. Non, pesa ngambote ko banga na ote. Pesa mbote na ndinga solo. Allez. Merci.